l'Éternel Dieu paix. Bienvenue à cette nouvelle édition des Paroles du Salut. Comme à l'accoutumée, nous prévoyons toujours une prédication à chaque rencontre. Mais avant de l'écouter, prenons d'abord à titre illustratif le deuxième culte sabbatique après, n'est-ce pas, la réouverture des activités ecclésiales le 23 août 2020, marquant ainsi l'ouverture de la moisson de l'Éternel en RD Congo dans la paroisse d'Elemba en présence du souverain pontife 3e et autres cassésistes. Regardons. C'était le 23 août 2020, signifiant de même l'ouverture de la moisson de l'Éternel en RD Congo, d'où le fidèle cassésiste paroissien de Limba s'était rassemblé dans un culte dominical afin de rendre gloire et louange au Dieu d'Israël, Adonai. Un culte qui a connu la participation du 3e souverain pontife, Pungi Dizolele et autres membres de l'Église. Le grand moment d'édification arriva où le souverain pontife Pungi Dizolele a rappelé au peuple de l'Éternel l'importance de contrôler ses actes dans son message tiré de la Genèse chapitre 1er au verset 31, qui a résumé par le contrôle de nos actes afin que nous puissions améliorer et opérer des changements dans notre manière d'agir et de servir Yahvé. Na période oyo zwa tana yo ya koluka kowelela mapamboli na Yawe zwa tan ya ko contrôler yo moko mpo ete Yawe asepela na yo on okoma inspecteur to inspectrice. Après être nourris par la Sainte Parole, les adeptes cassésistes ont béni les noms de l'Éternel Yahvé en leur geste d'action de grâce. Est-ce que tous allez merci pour la compréhension de parole. Ici la source est toujours bayango mukolomolelo na Syrie nyonso. Que eleko oyo ya moisson après confinement makambu. Eza banda musala ndenge to banda kasi biso la source to sosola ete to pesaka yango epai na ya to pesaka yango na moto soki moke yango to pesaka yango na esengo nyo yango biso la source to lobi ete papa na mokolo molelo ndenge tozali ko banda eleko ya moisson ya boboki mbuma. En tout cas, mingi ezali ya kosala pe na matei pe toyoki oyo tosalaki ya malamu te tokosala yango mpona kotombola paroisse na biso yale yango papa sentez-vous à l'aise la source alobi ete mingi ezali ya koloba me tokoloba sikio te tobomi ndambo. Merci. na komona koya papa mpona kokende mosika te centre alobi boye eloko nini esilaka te filme nani okuti ebanda esila mbula boye ebeta ekata gombele oyo aza nani mpo atikisika wana to centre alobi boye yambala oyo na moisson ya covid-19 peut-être botika apprendre au période ya covid centre alobi boye ye pe période ya covid oyo akotika apprendre na place yaya
tozosenga yawe afrene bino mwa moke bokoma nanu section te bozala nanu kaka basu section comme ça tosilisa bino nanu bomata nanu te basection bakambi bofrene bango mwa moke papa toye mpona lelo tokoloba mingi te l'idée déjà c'est lobi mingi ntango bazoko expliquer ono contrôle kamucha mopimba totala nini natali disciple zigo atali ngai natali mama l'église atali ngai natali biso ndio su totala nini na seconde moko biso ndio su totala nini tosali contrôle mama l'église azali awa okende nanu te nayebisaki bokilo amema yo nanu te jusqu'à 5 heures lipambole monana nano tosali contrôle na seconde totali position tozalelaki na matondi totali ndenge tosalelaki tozotala sikoyo moisson oyo après confinement tobimi boloba natikeli bino boloba na bino nyonso bokoloba nini mais place ya yambo ya moisson oyo place ya yambo ya moisson oyo ya mkono ngoti bongo papa ya mkono nango papa ah sana nususu ayo gaso tokopesa yango ta mingi te fo bomona lipamboli yango donc mbula oyo bozomona lipamboli ya sous-section ka otala ngai ndenge ozotalela ngai oloba ndenge ozoloba omirimire mbula oyo lipamboli ezali na sous-section ka atako kure katani kasi tokoloba kaka amucha courant Kongo na nkolo yawe tozali koloba bobele na kati na nzembo toye mpona kotatola bolamu na ya moko na moko ndenge tozali koyemba na nzembo bozwi sante nyonso bobele na maboko na ya soki mpona bato nde yo okufa nde yo ozwa eloko boye te me kasi mpona yawe yango ozali ti mokolo mwale tumo lelo ezali mosala na yawe nga nakanga maboko mpona nini nyonso naza na yango nazwi yango bobele epai na ya na kombo na nkolo yawe paroisse ya Lemba félicitation na biso banso na esika tobimi na place ya Yambo ngai lokola mokumbi na bino na esika wana biendi azali na responsabilité ya kozwa liloba na bango baleki awa moto alobeli yango azali soki moke paske bamemaki na bango te me kasi nalongaki mpo na makasi na ngai moko te na bango telo me etanke mokolo na bango yango azali koloba nabangaje libota mobimba na la source akombela lobi boye se bongo tobimaki place ya yawe me kasi ntango tosali évaluation ndenge mate elobi oyo tokanaki kosala yango te tosalaki malgré tolongaki kaka ya yawe mposa na biso sikoyo tokende place ba objectif na biso ezali
C'est par une prière de grâce que le souverain pontife troisième a conclu les cultes. Solo Yahweh yo sungi ndenge masengeli na biso majalaki. Yahweh tosili koyoka liloba na yo. Yahweh tika ete ofandisa yango na mitema na biso. Yahweh yo sungi pe mosala na yo totondi yo mpenza. Sunga biso banda lelo kinosuka na yango. Yahweh tomitiki pe epai na yo mpo ete yo jali njombe yo kelaki moto. Yo sunga la santé, Yahweh yo sunga pe misala. Yo okitisa mapamboli na yo. Ngolu na yo pe nguya na yo lokola na kombo na yo mpenza tosengi yango. Yahweh njambe mokeli. Yo bimana biso, yo zonga na biso. Obatela biso na bisika pe to bandi. Sunga batela biso na mabe. Na nkombo na yo mo santo Yahweh tosengi tika ete jala sebongo. Alléluia. Yaka nkolo Yahweh na nkombo na yo mo santo. Na nkombo na nkolo Yahweh. Kimia. Voilà, pour ceux qui nous ont pris en cours, là nous venons de suivre l'extrait du culte dominical du 23 août dernier dans la paroisse d'Elemba, culte de l'ouverture de la moisson de l'Éternel. Prenons à l'instant l'exhortation du jour à travers le souverain pontife troisième, Pungi Dizolele, dans le livre de Genèse, chapitre 1er, verset 31, suivant. Na kombo na nkolo Yahweh liloba na Yahweh Nzambe na tongo lelo tokozongo na monoko ya tata na biso troisième souverain pontife ne Matei ezali na Genèse chapitre 1 verset 31. Genèse chapitre 1 verset 31. Gelese mokapo ya yambo nzela ya tuku misato na moko ne tokotanga na Torah. Dieu examinant tout ce qu'il avait fait, c'était éminemment bien. Le soir se fit, puis le matin, ce fut le 6e jour. Na kombo na nkolo Yahweh toko bondela na tinda na kosenga assistance na Yahweh po ete akoka kokamba biso ebandeli kinosuka. Yahweh Nzambe mokeli na biso okumisama osanjolama po ete yo jali malamu. Yahweh yo sili kosangisa biso na mokolo oyo wapi ya esengo. Yahweh biso pe tubyangami na esika oyo Yahweh totondi yo. Sasa yipi tokomi na ngonga ya koyoka liloba na yo Yahweh. Sika ete yo jala na oyo ya polisami mpona kokomisami yango. Loba na ye zala kati na ye na kombo na yo mosanto tosengi tika ete jala sebongo. Alléluia. Yaka nkolo Yahweh na kombo na yo mosanto. Na kombo na nkolo Yahweh to sili kotanga makomami na Yahweh. Yahweh Nzambe ndenge toko tatolaka yango na endimi
ndimeli na biso to pe ndimelo na biso ete na ndimeli Yawe Nzambe mokeli na nyonso Yawe Nzambe mokeli na mokili Nzambe na biso yende mokeli na biloko biso bijali kati na bengo ezali ndimelo na biso tokotatolaka yango ntango nyonso tokosanganaka na ntina na Yawe ezali penja bongo Yawe Nzambe nde mokeli avant asala moto Yawe asalaki mokili mpe biloko biso bijali kati na bango na kosala na ye mokili Yawe akomaki na 6e jour moi pe butu monanaki ndenge tosili koyeba yango ete Yawe apemaki na 7e jour kasi na 6e jour Yawe asali inspection pona kotala ete mokili yango esalameli ndenge nini nini majangi po ete na bakisa nini oyo makoki kopesa mabe mpo ete ngai Yawe na longola mpo ete ngai Yawe nde nazali na nguya wana Yawe Nzambe mokeli monene na ye toyebi nguya na ye tososola mosakoli dizolele atalisa biso Yawe yango atalisa biso monene na ye na monene na Yawe na nguya na ye penja ye azali kozwa temps ya koobserve ya kotala ndenge nini asaleli mokili na ye mpo ete soki likambo ezali akoka kobongisa soki pe likambo maleki akoka kolongola nguya na Yawe pe bolamo na Yawe lelo tosangani awa ezali mokolo ya ese biso banso toyebi tina nini biso tosili kosangana awa fête de la moisson likambo oyo ya monene Yawe asilaki kosala na 6e jour na ye mpo ete aya kopema na 7e jour et interpeller ngai mpo ete naya tokabola yango elongo na bino batata pe bamama na ngai na bandeko lokola monene na Yawe azali kosala yango kotala nini esalami nini esalami te bongo pona biso bato oyo ye ateli pona biso bato Yawe asila kokela mpona nini te tokoka pe kotala moisson elekaki mpona ngai ezalaki ndenge nini lolenge na ngai nasalelaki lolenge na ngai nakabelaki Yawe
compréhension na ngai na tina na likambo yango ejalaki ndenge nini. Il faut nasukela wana, il faut na s'améliorer. Est-ce que na salelaki yango penja ndenge elongo bani uta na kobonga malangai pe na molimo tope na kozala bien tope malamu elongo na baninga. Ezali motuna oyo ngai na mituni pe nazali koloba koteya yango po ete biso bato pe tango mosusu tokoki komituna. Le contrôle Yahweh asali contrôle ya misala na ye. Est-ce que biso tokosala ka contrôle ya misala na biso e natala? Est-ce que na komisaki na chef de section na futaki te? Est-ce que na pesaki na koyima to na koyima te? Est-ce que na bongamaki na molimo na ngai penja na kosala mosala yango to pete? To contrôle oya ngai ezali lokola ya OCC ya ko contrôlaka ba vie privée ya bato, ya ko bimisaka lokuta liboso na bato pe ko tatolaka yango to pe ya matongi. Tolandi ndenge makomami malobi Yahweh asali musala monene oyo tilelo biso bato tozali na sena yango tozali kosepela na yango. Ye na ngolu na ye na nguya na ye na monene na ye azali kozwa temps ya kotala est-ce que nasali malamu. Est-ce que ngai na yo tozali kosala yango e kotala mosala oyo nasalaki na moisson esili koleka etope uti koleka? Est-ce que nasalaki yango penza malamu e? Est-ce que nabetaki mabaku te? Est-ce que napesaki nyongo elukeli ba chef de section ngambo te po ete bakoka kofuta na place na yo? Mbula oyo sasa yipe ngonga ekoki na kosala ndenge nini po ete nabongisa? Au lieu ya kokoma inspecteur ya kolandelaka ba vie privée ya bandeko na yo to pe na bato na mokili, kolelisa mitema na bato e. Est-ce que na bongo Yahweh akosepela e? Likambo oyo interpellé biso, likambo oyo to sosola yango ezali na motuya penja mingi liboso na Yahweh. Kotala etamboli na ngai tango mosusu pe ezali kosepelisa Yahweh pete oleka kutu na misusu. Kasi nakomona ya ngai te bobele kososola, bobele kotatola mabe na bato oyo pe preuve pe zapete zezapete.
totala yawe njambe mokili ye asali mokili asali lola mabele avant aya kosala moto asali nano mabele mpo ete moto aya kofanda abongisi asali banzete asali mpe bafui apesi nyonso oyo moto akoki kozala na yango mposa mpo ete ye aumela na mokili afanda na kimia akomi na 6e jour abandi kotala nasali yango ndenge nini malamu to mabe soki mabe na abongisa soki malamu ngai na kibonzambe na ngai na sosoli yango bongo etikali pe bongo mpona nini mpe na biso bato te tosalaka bongo na periode oyo to mpe na bomoi na biso mpona nini biso libota na yawe tokoki kosala bongo te na periode oyo mpo ete yawe akoka kondima misala na biso mpo ete yawe akoka kopambola biso ezali mosala monene ya mapamboli kasi tokoki mpe kozanga yango na kozanga koyeba OCC, Office congolais de contrôle. C'est grave. Contrôle sur le vie des gens, c'est grave. Et puis, à 90%, le kuta. Makambo na mpasi, liboso na bato mpe liboso na Yawe. Makambo na mawa, liboso na bato mpe liboso na Yawe. Majali ko nyokola, majali ko lelisa, majali ko lembisa, melimo mpe kondima na bato. Ole ya kosala contrôle, nazala inspecteur, na kotala etamboli na ngai tope ndenge nini nakoki ko se comporter na moisson oyo mpo ete nazwa mapamboli bongo te ye abeli oh na aza un système wana sans preuve bandeko na ngai chez nous en Europe on s'est retrouvé dans le tribunal tout ne va pas sur le problème blague te kaka oyo yo bimisi na monoko na yo ekokute yo cher oyebi nini ye aza na moto ye aza na kisi mais mpona nini tozali kobondela mpo ete yawe apambola oyo apambwami mpona nini kokanisela ye mabe to mpe lokola ayibi kasi ozali na preuve te soki yawe apamboli ekomi moto bongo mapamboli tozoka mpona nini sens nango eza suspect toyebi makambo tozosala te soki moto abeli ye akomi moto na kokima zwa tana yo ya kotala ndenge nini yo kosalela na periode oyo zwa tana yo ya koluka kowelela mapamboli na yawe zwa tan ya kokontrole yo moko mpo ete yawe asepela na yo olie okoma inspecteur to inspectrice maloba na kolelisaka bato maloba na kopesaka bato mposa ya koya kosambela te mingi batiki kosambela mpona na makambo oyo kotisa mpe bato ozokotisa te moko te yawe nzambe mokeli na biso
asunga biso Yahweh Njambe mokeli na biso apesa biso mayele tososola liloba oyo likambo oyo ete soki ye moko Yahweh na nguya na ye na monene na ye azali kokoma na niveau ya kotelema atali misala oyo ye asita azali kosala te mpe asala komo ngai moto ye akeli te mpona nini ye te oyo efanda na mitema na biso ebota mbuma kati na biso toyika mpiko kati na liloba na ye towumela na solo na Yahweh tokangama na Yahweh na tei yango na kombo na ye mpenza tika ete ejala sebongo. Alléluia. Merci. Prenons contrôle de nos actes afin que nous puissions améliorer notre façon d'agir, qu'il plaise à Yahweh de nous bénir. Voilà, c'était le résumé de la prédication du souverain pontife troisième lors de sa prédication. Aimables téléspectateurs, c'est par ici que nous mettons un point final à ce numéro. Merci d'être le nôtre et continuez à nous suivre sur votre chaîne Ebenam KCC Suprématie officielle.